Ken! Ken, keba na stadi ya water! Keba na stadi ya water! Owo risko kota mabele po na stadi ya water! Owo risko kota mabele po na stadi ya water! Keba! Yoza nani! Yoza nani! Yoza nani! Naba kiss na bina mabe wana bo nibo kota water! Kiss ya bibembe! Chansi kutu na Angola mbule beta ki! Mbule beta ki ta nga po malisuba tu na Angola! Tiya kanda na asha ba suwe 41, na suwe 42, na suwe 43, sa okyo tiya tenti! Nzambe na ngai nakata ikovu nakata ikovu ah tala na mutu coming a bull histoire vita na ebisa ki muta na ko kanga imbuta likasu na ba degre nyonso ah ba ebisi nga po longa mbuta fo kata kovu na kati kovu lo kwa mbuta likasu. Lobi, bato batiki vie asal arab, basali maman erreur. Batiki vie aye arab na Joana za maman erreur. Na moni mwana moko ya kizenga azobima na television azoloba ete papa ya 67 akoko répété. Azoloba ete papa 67 akoko répété. Ko fiolo midé. Mo pa mo konzi. Lelo soki bozo tout atolo na musique internationale c'est Koffi Olomide. Lelo soki bozo tout atolo musique internationale c'est Koffi Olomide. Koffi abandi rap lelo te. Tresi Mbelenga balancé qu'on est fracata ou tel ndenge Koffi azo rapé. Faisons ces chauffeurs à tarir toute une rivière. Je me ferai tout ce qui fait mal au corps humain pour pouvoir avoir assez de larmes pour arroser le jardin de ton amour. R&B rap Koffia Bandi ango lelote, Koffia Bandi rapikala. Kene même n'album y oye nzembo place Koffia Zoyemba. Si, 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 c'est moi ça, si, si, si. Si, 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 fais-moi ça, si, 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 dis-moi oui, si, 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 fais-moi là. Mais yango anane musique internationale Koffia Bandi akana. Ah, mon pao. Bande qui basé belé pour na Koffia Olomide, hein. Andoki bazo tele me la confio l'homme makasi. Album légende papa félicitations c'est simi. Ngana sala matanga na zo lingana ngai makambute na zana matanga na kupeli mama tele mwana. Tokundana na mama tele mwana nde na ko attaquer siko batu wana ya analyse. Na attaquer Aidor wana rebel Aidor. Na attaquer rebel Mbutalikasu. Na take rebeli mwana yo muselekete nyama golia te na take rebelo yo Alexi Weji na take mwana yo ya solo o ya telati bilamba e simba ka ete na nzoto ya Ken Piana Oh, azo de maro makase mikolo c'est comme si bolali ya ko ite akana simbi mbutalika so simbi yo simbi valdi na Ken rondi mate ya bengi bino za banduki e yako kangate o gogo bunana ngaide Oh, koko bunana nga ite Ken Piana. Kende bo sangana banaliste nyonso. Yo moko zana puwa na nga ite. Ken Piana, yo moko zana puwa na nga ite. Koko bunana nga ite. Mama chala mwana. Ya le 25. Boko yo kate bembe moko te. Eloko wana. Boko yo kate bembe moko te. Bako violete. Bana bako limwa te. Mwana yaki vierge ako zonga vierge. Mwana yaki vierge ako zonga vierge. Lingi ba stadio te ba die vierge gabana ya batu ye stadi mwana ye vierge me ba die vierge mwana na stadio wana le 25 décembre yango nde kozala stadi ya ba responsable boko mona kwa rouge onan bo mona te boko mona voir des onan bo mona te e loko wana mate bonche boko mona la police onan bo mona te Nenge za boye na stadi kuna eza na ngona ebalete me boko mona na ba soda ya mai boko mona na ba soda mai ba epona ko sécuriser mutu nyonso ago na concert a wata eza fête ya Noël eza mbotama ya Noël mobala mampata ama tsali ya mingi bona mboko ye mama chala mwana soki na tokanisa nzembo ya ingratitude Oza esprit ma bé, on gagne musique té. Hello la famille, hello les popilogues.
J'espère que tout le monde a encore son sourire malgré ces climats de froid. Donc pour bien célébrer Noël, retrouvons-nous ce 24 décembre 2022 pour rallumer les étoiles avec la Rumba Love, la pure Rumba Love, chez Djonga 2, Djonga 2 vers Orly, pour danser, célébrer Noël avec la Rumba, pure Rumba Love. Nguya, Nguya, Nguya toujours. Bana à Paris, bana à Mokil Mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga, nouvelle formule. Oye ye li sou sou na makambu ya sika. C'est-à-dire que, awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois te. Surtout que, bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti, bazali na plus de 80 places assises. Mais, kote ya bilubu, enga ye. Awa ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain, to européen. Kasi, pona ba congolais, fanda na onye po awa. Oko liye po kukata mousapi. Yo mouton gosa sa fête ya anniversaire. Baptême. Mariage, conférence, torenyo mokoboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, bafandi sa masolo tu. Joli kitoko na service ya kalite. Po na bilubu elamba maka awa. Yo moto lingo sala emporte. Ndengo sali commande. Kaka sikoyo sikoyo. Balambe liyo. Mbalamoko mbalamoko. Pe oziango za mubimba. Restaurant chez Djonga. Ezo fongoma tous les jours. Di lundi au dimanche. 7 jours sur 7. A partir ya 8h ngingo. Oza mubimba. Oyo, adresse na ngo ezo. Zouamina 4ème rue. François Villon, 94 230 Cachan. Bon abato, Oyo, on y bosse là. Commande, ton réservation. Okoye ko benga na numéro ya téléphone Oyo. Malolo. Oui, frère. Babi Tchonga. La Congolia. Futur. Hein? On te reçoit la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchonga Masker. Restaurant chez Djonga Yangonde Fandi Sibi Lubutu Awa Nakati ya Paris Pena Mokil Mubimba Eyokan Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur. Si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru. Je sais que vous me croyez. Oeza 12D. Oeza 13. Neo Tam Tam Nde. Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure. Bossia Moka. Mesdames et messieurs, Mathieu Boncier, avec beaucoup de tristesse, avec votre émission PC La Plus Plus. Paix à son âme, Mama Chalamwana. Paix à son âme, l'artiste
musicien de notre pays, Mama Chalamwana, Atiki Bisso, Yangona Kolela, Narosala émission n'a pas si, mais Ezaka Ramoussala, merci beaucoup à tout le monde. Mathieu Bonsieur face à notre pasteur Lité Akanda, un contre tous. Moutakala Nankolo, Mouto Abomi Analyse, je suis avec lui. On va parler par rapport à l'actualité, pourquoi pas à la mort de notre Mama Chalamwana. Donc, merci beaucoup à tout le monde, mesdames et messieurs. Torolela Mama Chalamwana. Na Oscar Marie Tou, le millionnaire en kilote. Oscar Marie Tou. Agole la mama Chalamwana. Togole la mama Chalamwana. Kebe Boss Live, mon konza Lukapa. Azole la mama, malgré anniversaire, na ye, DJ Gloire Oyebi, Juma Kebe Boss Live. Togole la mama, na le millionnaire congolais. Mandela Weston. Tous un message. Yagole la mama Chalamwana. Oya Tiki Biso. Yuyu Kabui kwa kolela. Yassam Koun kwa kolela mama. La joie Amado Pichuna kolela. Berado Prince des Amunda kolela. Trésor Mouchi, Fondation Mouchi ba kolela. Na Kaska Sereka Poison. Sans oublier Yannick Nkinia. Romorse a kolela. Passe l'été à Kanda. Nini lisus. Mama Chalamwana. Mama Chalamwana, mama. Mama osali ya mingi pona mboko yo. Mama osali ya mingi pona mboko yo. Mama Chalamwana. Soki nazo kanisa nzembo ya engra, engra, ingratitude. Oza esprit mabe, oko kende musika te. Mama nangai. Tanguna mona ka Mama Chalamwana. Na kokanisa gelo lenge moko na Mama Clementine eloko wana. Ah! Mama Chalamwana. Tanguna mona ka Mama Chalamwana, na mona ke ndenge moko na Mama Clementine mama ya botinga yi. Ah! Ah, Mama Chalamwana, fallait pas na décembre été. Na décembre été fallait salata na janvier na février Mama Chalamwana décembre yango tozoka biloko pa mama Olivier me Kabila. Ah! Décembre yango tozoka biloko pa mama Olivier me Kabila. Na kanisi chaque décembre ndenge mama Olivier me Kabila tinda ka mutuka ya biloko na basipera maputa e kene na ndako Mama Chalamwana kene ko tikela ya biloko. Ah, na zimatanga. Nazu matanga Mathieu Bonché. Ah! Nazu matanga Yunishi Banze la fleur du jour. Ah, femme intelligente Yunishi Banze nazu matanga. Ah, kobosa na tazu na tana nazu matanga. Bana Belgique, ce qui va ni bosse la ngaria. Monegram. Ah! Western. Ah! Bolé maté. Eli kolo baté le kwa nazu matanga. Western yate. Ah! Monegram yate. Ah! Eli kolo baté le kwa nazu matanga na sala matanga boya Mama Chalamwana. Western bakangite. Ah! Monegram bakangite. Ah! Rie bakangite. Ah! Bana Belgique bo ki mambang e pa Yunishi Banze la fleur du jour, femme intelligente, femme puissante kati ya Belgique, bo kouta boutique d'habillement Yunishi Banze, yene mutako sala ete po yo sala ba transfert na rapide, mona Yunishi Banze rapide. Ah, e me ponda dollar boss. Na zuma tanga. A déjà Ricky Mwamba, bisona kinga sanya wana masina si forkoto zima tanga. Mama Chalamwana kufi. Ah, et c'est dans sa l'émission oh bien. Ah, décembre yango yo. Ah, Mama Chalamwana tiki mama Olivier Glembe Kabila nanani. Ah, déjà kuna déjà na initiative plus OL kababande déjà ko sala programme. Nenge nini yako kende ko nenge nini bako pesa Mama Chalamwana biloko na ya fin de l'année. Ah, nenge nini bako pesa Mama Chalamwana biloko na ya fin de l'année. Ah, opesi mama Olivier Glembe Kabila pasi. Ah, ah, ngaye.
Ah, nzoto passe nazo kokate. Ah, nzoto passe nazo kokate. Ah, kasi. Ah, ba kofi fina ba kofi et tata tuzana matanga pour éviter distraction. Ah, ba kofi fina ba kofi et tata tuzana matanga pour éviter distraction. Album légende des kilo makasi. Ah, album légende des kilo makasi. Na moni mwana moko ya kizenga azo bima na television azo loba ete papa ya 67 akoko rapete. Ah! Azo loba ete papa 67 akoko rapete. Ah! Kofi Olomide. Mopa mokonzi. Ah! Lelo soki bozo tout a tolo na musique internationale c'est Kofi Olomide. Ah! Lelo soki bozo tout a tolo musique internationale c'est Kofi Olomide. Kofi abandi rap lelo te. Ah! Tresi Mbelenga balance kone frakata utela nenge Kofi azo rapé. Ah! R&B rap Kofi abandi ango lelo te. Kofi abandi rap ikala. Kene même l'album yo ya nzembo place Kofi azo yemba. Si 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 si. C'est moi ça. Si si si. Mais yango na ne musique internationale Kofi abadakana. Ah mon pao. Te bande ki bazé belé pona Kofi Olomide. Ah! Andoki bazo teleme la Kofi Olomide makasi. Album légende ni papa félicitations c'est Simi. Ngana sala matanga na zolinga na ngai makambute na zana matanga na kuveli mama chala mwana. Na zana matanga na zana matanga. Me atena zana matanga. Date se bimaki le 25 décembre na stade. Na ninga geloko wana. Ah! Atena zana matanga date za déjà confirmé le 25 décembre na stade. Ah! Bana latini wata. Ba wenge mani nyonso distraction te. Ba wenge BCBG. Wenge ya ba golua. Wenge mezome. Bana latini wata Kinshasa mobimba Kongo mobimba Porto Zali. Lady Seti oyo. Lady Seti o desa. Ah! Lady Seti desa. Ben sibiso nyonso. Arrive nena ba musicien na ye. Lokolo ba uti na preparation. Fogo yamba bango no report anjili. Non, koko pesa programme ite na za matanga na saga e foga ya matye bonche. Non, koko pesa programme ite na na matanga mena sa le fo. Pesa nge logo ane ko matye bonche. Ah! Na za matanga. Lady Seti oyo, bana changu. Ngane mtu na pesa ka ode. Ata na zon lele za feblesite. Na zon lele po ya kufia za ikon. Ah, mama chala mwana. Ah, ah, nzambe na ngayi. Na kanisa kama macha la mwana na nzembo ya ingratitide. Na kuyemba ngona suka. Lady Seti oyo. Ah? Lady Seti oyo Desembre. Wata bengisi biso nyoso bana changu. Ngana pesa ka odre na changu. Ba komini musu ya zana batu na ngu. Ba distriki mususu. Ezape na bakolo na ngu ba pesa odre. Me odre ngana pesa ke simba ka pesu waka sansi. Ezana changu na mabele mame. Ah? Ezana changu na mabele mame. Ozana nsele. Ozana maluku. Ozana kimbanseke. Ozana masina. Bana changu, pardon, bisonyo sur le 17 décembre, oyo, nangonga 6h juste, totonda déjà na aéroport, wana poko na koyamba toto rina, gogani wata moto na tembe, to yamba moko, président ya latini wata, ye moko ebisa kibiso alobiete le 25 Noël, bisonyo sur na chapeau ya Père Noël, ah? Le 25 Noël, bisonyo sur photo zala na chapeau ya Père Noël, bande kuna ngayi, boya le 25, boko yoka te bembe. Mon côté et logo wana ah yoga te bembe mon côté bako violete bana bako limwate ah mwana yaki vierge ya kozonga vierge ah mwana yaki vierge ya kozonga vierge to lingi ba stadio te ba die vierge ya gabana ya batu ah e stadi mwana ye vierge me ba die vierge mwana na stadio wana le 25 décembre yangonde kozala stadi ya ba responsable boko mona kwa rouge nan bo mona te boko mona far de sonan bo mona te e loko wana matse bonche ah
Comment la police on a nous monaté? N'engeza boye. N'insta du kuna. Eza n'angona ebalété mais comment on a bas soda ya mai? Comment on a bas soda mai? Bah pour na sécuriser. Mutunyo soa goye na concert à Ouata. Eza fête ya Noël. Eza mbotama ya Noël. Mobala mampata. Totonda wane belé le 25 décembre. Toya to célébrer. Elongona Ouata motona tembi. Bana latini Ouata. Bana wenge bo éviter distraction. Éviter mutu moko nga chabino na distraction. Bo éviter yango. Ngana zana matanga. Ngana zana matanga. Ngana zana matanga na kufeli mama chala mwana. Ah! Eh! Ogogo bunana ngaite. Ah! Ogogo bunana ngaite ken piana. Kende bo sangana banaliste nyonso. Yo moko zana pwa na ngaite. Ah! Ken piana yo moko zana pwa na ngaite ogogo bunana ngaite. Ah! Mama chala mwana. Eh! Na kufela na ngabatu me. Ah! Mama chala mwana. Ingratitude, osa esprit mabe, okokende musika te. Ingratitude, osa esprit mabe, okokende musika te. Ay, achala, bana bamuka zaibe, toa bwe. Mamu wetu mamu chala mwana ile parti. Mamu wetu mamu chala mwana ile parti. Bana bamuka saibe toa bwe. Bana bamuka sai. Malukai malubimba. Bana bamuka sai. Mama chala mwana. Album légende bimio yo ki ango bien te. Mama chala mwana otiki album légende na nani? Otiki kofio lobide na nani? Mama chala mwana otiki fere gola na nani? Otiki golua fere gola na nani? Eloko wana. Otiki fere gola na nani? Bientôt dynastique. Jésus de Niès, il est padre. Motoa yambo. Osi matanga. Fere gola. Ba goloa tosi matanga. Oya kufi aza ikoni. Mama chala mwana. Asali ya mingi na Republiki ya Congo. Oyo. Ken. Ken keba na stadia wata. Keba na stadia wata. Oro risko kota mabele pona stadia wata. Keba, yo za nani? Naba kiss na bina mabe wana bo nibo kota wata. Kiss ya bibembe. Chance kutu na Angola mbule beta ki. Ngi mbule beta ki ta nga bo malisu ba tu na Angola. Nzambe na ngai. Nakata yiko vo Ah, tane mutu coming a bull. Na ebisaki mbuta na kokanga mbuta likasu na ba degre nyonso. Ba ebi Singapore longa mbuta fo kata kovo. Na kati kovo lo kwa mbuta likasu. Mate bonche. Tokundana na mama chala mwana. Nde na kuatake siko batu wane ya analizi. Na take Aidor wana. Rebel Aidor. Na take rebel Mbutalikasu. Na take rebel mwano yo Muselekete Nyamagoli yate. Na take rebel yo Alexi Weji. Na take mwano ya solo. Oya talati bilamba yo Simba gaete na nzoto ya Ken Piana. Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela kitro, esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga azuli bino solution. Azui esika ya ye moko akofandisa idéologie, esika oyo ba Congolais tout bakobanda koyako kutana na ndenge ya defwate. Chez Djonga de
Chez Djonga de, awa, boko kuta, biloko nyonso bolinga ka ya kotumba, loko la ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. E sengali koyebake, chez Djonga de, bafongo la ka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali kolala, adresse ezaka kase moko, chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance lala ka awa nandenge ya defuate. Chaque vendredi, Boba Nakozua, Suzuki Luzub, 4x4. Yende Mutako Sepelisabino Nandenge Ako Sakanate, Ozaku Lia, Ozaku Mila, Ozaku Pina. Pe chaque samedi, Eko Bandako Zalande, CNN, Alligator, Naba Artiste Monsus. Bako Bandako Sepelisabino Nama Kinu Yade Fouate, Naba Kunga, Yako Sakanate. Et puis, chaque dimanche, Sombele Suka Abisanga, Ndebo Kozua, les grands chanteurs. Emel alias de Mingongo, Yende Mutako Ndeko Palola Awa, Boko Sentir Betoué Bao Différence. Yena Tele Mone Namiwa Yanani Che Djonga de Malolo. Oui frère Babi Djonga Futur Nous te reçu la 50 boîtes La tata King Che Djonga Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non mon mais c'est quoi qui s'en a chef ma mère m'a passé l'un qui s'est parce que ma fille nous va trop sur la piste. Docteur Pichu Tondele, naza pharmacien ya formation, na suis formation na université à Kinshasa, na faculté à pharmacie, et puis na sali ba master na niveau ya université Marie Ngwabi, pe na niveau ya Canada, na transformation des agro ressources et puis préparation ba cosmétique thérapeutique naturelle. Nazali ko œuvre dans laboratoire CRMTA ou ezali laboratoire MMC. Spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est parti de la nzete na biso ya Congo. Qui est nyo soro bozo mona awa na CRMTA et subir ba essais toxicologiques et puis ba essais cliniques. Oyo ezo sa la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude ibéné. Et puis qui est oyo ezo na CRMTA ils allaient homologuer le ministère de la Santé, c'est-à-dire qu'ils ont autorisation d'ouverture, ils ont autorisation de mise sur le marché au niveau de la Mboka et puis les bandes de la Mboka. Mais qui est-ce qu'on produire dans la CRMTA et puis qu'on peut m'en aller n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça, la mort de Bissot.
na ba tradi thérapeute ba naturo thérapeute de oya miso toki ni fantasi awa na laboratoire ya misi docteur pichu tonele yede sama. Le bitobo, ce n'était les salles ici faites. On tient colis l'élo partout dans le monde. L'obé n'a pas basé. On tient l'élo à Paris. L'obé n'a qu'une basé. On tient à Paris. Mouté Tazinazu. On tient le babi et ma meilleure. Hein? Les salles ici faites. Y'a yémé et ma meilleure. On tient colis l'élo. L'obé d'Ozui. Oye ba Valéria et ma meilleure. Si y'a, on a une revue de loin. Tindé langana. Les salles ici faites. On tient l'élo. L'obé Nazui. Ayona. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bobangati so komonika agence fret ou eza ya fondation de Salsia et ma mère tabilo ko lelo lobi ozui ah et ma mère quel miracle quel miskit dans la conscience photo pesio biso na so pour na fret na biso to kena markade na Statorus et ma mère fondation de Salsia fret to ke tu tiens. Biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutseri yango nene pe tukukutira yango ndeko zana conscience ya Fred Fondation et ma meya tia biloko na yokona ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti hier na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekeni na poto uti kuna ekuzwa makaka et ma meya Fondation de Salis. Tant que ça vient une fondation pour bango babanda na biso na fondation depuis kala. Ti le roto comme il va immeuble azaka kawana na biso. To ebino et ma mère fondation fret. O fret ta kabilo kono wapi e ko ti sakabilo ko wapi sa ka deja 3 ans point comme o lembi mais a wande makambu. Ah bata ba ende to zo linga pour makambu e kende liboso o chebilo kono lelo o zino. Ochelelo ojulobi ngala commandant net na ngala lobi lelo na jui yango na lati ah oui toza musika te na France eh? Na France na remarkade bana chateau rouge va makam na jolo bela bana chateau rouge va makam na jolo bela biso eratakate frete biloko le mitu kala ndengo zin na take batu ana nyonso mtokuna nanu mama. Ah, mama chala mwana pona nini boy, mama décembre yango yo. Décembre yango tozwa ba soso. Ah, mati bonche. Décembre oyo. Mama olive lembe kabila bandakande po mama chala mwana. Ah, avwa biso ba comédie tozwa muta zwa galiboso mama chala mwana. Ah, matango pe koko décourager pe mama olive lembe kabila tozwa biloko te. Ah. Mesdames et messieurs, on est presque à la fin. C'était Mathieu Bonchier face à notre pasteur Lité à Kandam. C'était l'émission spéciale hommage à notre maman Tchalamouana. On ne peut pas faire l'émission à chaud. Donc, maman Tchalazate, donc, Soussina Moutema. Là, on voit notre prophète en train de pleurer. Mesdames et messieurs, le prophète en train de pleurer. Merci beaucoup à Younis Banze, la fleur du jour. Ah, femme intelligente, Younis Banze. Younis Banze. Kobosana batu nyonso balingaka ngai naza na batanga meza mikola ba feti bokende pa unishi bande la flèche du jour soki boni botindela nga bilamba unishi bande na boutique d'habillement soki boni botindela nga mbongo unishi bande kuna riezali monogram ezali westeri ezali manigram oyokaka monogram manigram eza na kati ya unishi bande. Ah, femme intelligente, Younis Banze. Bokende bana Belgique, nyonso bokena boutique Younis Banze. Bokokuta ba service nyonso eza complet. Ah, Maison Kitam, si Pablo Kitambala. Maison Kitam, c'est. Si Matanga. Fondation Mouchi. Maison Mouchi. Ah, Tozi Matanga. Fabrice Kintavu. Fabrice Kintavu. Kintavu Tozi Matanga. Ah, docteur Pichu Tonele. Ah, docteur. Ya Tonele Nanga, docteur Pichu Tonele. Tozi Matanga. Nani Moussousou. Ah, Moutunayo. Nani Sam Kuku la nécessaire. La nécessaire. Ben, nous sommes comme Sam Kuku. Mon amateur.
sam kongola nécessaire na zima tanga. Ah, na kouveli mama tchala. Oscar Marie, tous les millionnaires en kilote. Millionnaires en kilote. Millionnaires en kilote. Tosi matanga. Mathe bon, j'ai belé la batte. Nabise tosi matanga. Héritier Mpaka. Mpaka héritier. 7500 gigas. C'est logo. Ozoa est logo. Ah. Na matanga babu akakate me tozo senga ne contribution e bimate ke eza libanga teza Mandela Weston millionnaire tozi matanga bo pesa nga contribution na kunda mama oyoko eloko wana bo pesa nga contribution na kunda mama oyoko na ninga kate diwa ya mama na botami na mama Tonyo kwa mi makasi pona kobo kwa mana ba citation de vie na République ya Congo 100% batu batikala na bana eza ba mama 75% na kokago yo capacité ya mama ah mama chala mwana balobi moko na moko alela yo kolanisa ma métier na ye ngala leli yo mama kolanisa ma métier na ngai oh ngala sala ko babengila nga maladie ya mutu ah oh babenga ngala sala maladie ya mutu ah Nazana maladi ya mutume nazo reconnaître maman Tiki Biso. Tant que tu vas un message wana nazo ndi matenga lobi initiative plus écoufé. Lembe Kabila, mama di mama, femme responsable. Ah! Mama ngana koufeli. Ah! Ah! Juma Kebe boss live azo talon na Luka pa mokonza diama. Juma nani? Juma Kebe boss live. Juma Kebe boss live. Na Juma Tanga. Pablo Kini, les gens déclara. Les gens déclara. Ye kuta ki pande ba tata na matango ako sala nini? Ah! Ye Pablo King ki pande ba tata na matango ako sala nini? Ako sala. Ah! Tikana bele la papi buzi papa français. Papa français papu buzi. Papi buzi. Uzima tanga. Ah, na zima tanga. Mezo kitam sibo tikanga ite Pablo kitambala. Na zima tanga. Na zima tanga matango. Kingston sono le boss. Sono le boss. Ah! Matanga. Zima tanga. Ata bo pesa na biso biso te mena matanga bo laksa ke bo lingaka biso po to zui matanga verkis na na kundi verkisite verkis na na kundi verkisite de moi ba ebisinga ba bi verkisa komi libanga ba ebisinga verkisa komi libanga na morgue ah nzambe na ngai mate bonje. Merci beaucoup mesdames et messieurs, merci à Joël Koubouyouyou mon ami à Otalabiso et merci à Iguette Bakika, merci à Odilon Mampouya, à Torole la Mama et à bienvenue Vangasele, Iguette Bakika. Bienvenue Vangasele. Ah, Zana Carré, Moutouane, bienvenue Vangasele. Ah? Bienvenue Vangasele, Zana Carré, bienvenue Vangasele. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. La RDC, Toza la Matanga, donc merci beaucoup, mesdames et messieurs. Bon, c'est. Nakanisa, maman, tchalamouane, la tchamouya, un grand. Ah! Un grand. Ah! Ingratitude. Osa esprit, ma belle. Ou que ne moussigate. Un grand. Ingratitude. Osa esprit, ma belle. Ou que ne moussigate. Ah, c'est quoi, Nakanisa, album à légende, n'est-ce pas, Utigo Bima, n'est-ce pas, musicien international confié au Lomide à rapper, ah, pour Yena Banda Rapikala, ah, Mukolo rap, Mukolo RB, ah, Mukolo RB, c'est confié au Lomide, ah, confié au Lomide, Bazako ignore yo, pour Bazobo Sana O Salakala, ah, Bazobo Sana O Salakala. Bouquet un album y est fracata. Bouquet un album y est fracata. Bon, mon a confié trop jeune. Azo rappé. Bon, on a 77 ans. Et au cas où ça a été. Tant que Moussou Soubino Bozoka Sabino Bozo Beta Musique Internationalité. Confié à ce cabino. Bozaba Bébé Ndouleman. Et le Goana. Bozaba Bébé Ndouleman. Confié à sa banda rapicala. Kende. Oyo Kanzemouya. Si, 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 si. Et moi ça, si, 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 yango wana, ba musique internationale R&B, rap, a rapane frakata, Cressim Belenga, pardon, nazala matanga me, tchelangana nuna kangisa, mwana mobalo ya salito a ken piana munoko.
Le 17 bande konangai biso nyonso le 17 décembre oyo tokuta na biso nyonso na 6h juste surtout précisément bana tchango maluku nsele kimbanteke njili ah masina tokuta na biso nyonso na aéroport ya njili na ngonga 6h ngana kolala wana ngana kolala wana pona kozela bino nyonso boya to marché kobosa na te dynastique bientôt ezobima bagolwa to consommer dynastique ah nanza na matanga mais ah nazo sebela na ntembo beko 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 ah te Jésus de Niance ah te bato to timba bomeli biso musique ah mutu ya to tim na monotonia bomeli biso musique biloko yemoka yemba na concert azo kokangote ah biloko yemoka yemba na concert azo kokangote foko zana ba voix naturelle lokola be rite wata moto na tembe ah foko zana ba voix naturelle lokola kofiolo mbide mopo mokondi ah foko zana voix naturelle lokola faire gola je de niance le padre moto ayambo ah foko zana ba voix naturelle lokola inosi bi ah foko zana ba voix naturelle lokola Ibraton piano ah foko zana ba voix naturelle lokola Ibraton piano ah Nazo sepela na mwana wa sambusi poto na zana matanga abilo mutse do senga matange le kanu wa sambusi poto nani réplique ah ah réplique pomba tata pambola yo eh amemeli pe mwana amemi pe mwana na biso moko ya changu na poto komo na igwe jaguar e bordo soki e bordo soki e bordo atala kuna ye wana animateur wana liki na ngana changu awa mwana masina tata pambola ye na kolobela ye na émission prochaine pona zuma tanga naza sous émotionné. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde, mesdames et messieurs. Restez branchés. Restez branchés toujours à Lenga Congo, votre émission PC la plus plus. Ah que nous tirons pas maman chala moana. Et le gars bimisa nga muta maladie amutu yango yo. Ah nazo lela mena ibinda kama maman chala moana té. Ah que nous tirons nga go. On se retrouve la semaine prochaine. Bye bye. Ndaka mama chala mwana. Tikanga na ndaka mama chala mwana. Toko ke no tikanga ina lela mama. Ah mama chala mwana lela ngale kanisi yo. Mbuta bon, merci beaucoup notre député d'Angili. Merci à maître Serge Mundu. Les députés les plus responsables et sans oublier Mbuta bon, Mbuta bon. Domi Maïa c'est désormais. On se retrouve la semaine prochaine. Salut l'émission bientôt. Ah Na salut l'émission bientôt. Nasa le misio biente. Ah, eloko wana. Ah, nasa le misio biente. Pona ni? Ah, matanga. Ah, emisio pese la plis plis yo sunga nga makasi. Pona lance information. Ah, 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 natumbi analisi biente. Ah, natumbi analisi biente pona za matanga. Tokeka matanga. Ah, nake matanga. On se retrouve la semaine prochaine. Bye.